Bonjour, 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 bonjour. Napesi bino mbote mingi, bino bayeba ngai. Bino baye bolingaka ngai, napesi bino mbote. Ngai ya bino maman Eliane Nito, napesi bino mbote mingi. Eh boye moko wazima, est-ce que vous allez bien? Boza bien? Faites-moi savoir si vous allez bien. Boza na clavier, bosa nini? Bon, répondre, répondre. Boyebisa ki maman Eliane Nito, toza malamu. De mon côté, tout va bien avec Jésus-Christ de Nazareth. Kimia ezali. Mama Eliane Nito, boyebi ngai na masolo na biso oyo tomesana kosola ngai na bino, tosinya contrat ya Préparons-nous pour le mariage. Préparons-nous pour le mariage. Tomibongisa, tomilengela mpona kokende na kati ya ndako ya libala. Bino mama Elia Nitu, nalinga koswana bino mingi. On donne ce qu'on a, napesaka oyo nga naza nango. Émission na biso oyo toza kosala lelo ezali émission na baki. Émission mosusu ezalaka mama Nito ayopesa bino mateya, mosusu ezalaki mama Nito babengaki, babisi tala likambo ezali boye. Neti kola lelo, mama moko abengi nga moto moto awa mpona likambo ya libala na ye. Yango wana nayebi bon, nasalela bino boye. Ata bomoni ngai te, me oza koyoka mongongo na ngai wana, azolakisa bino nga moko wana na bilili ke ngai babino mama Elia Nitu. Ngai wana obokasa teke ya mutu mosusu te, ezali ngai ya sozi te, eza vraiment ngai wa bino mama Elia Nitu. Lisolo ndenge nyonso na bino eza lisolo moko ezali vraiment moto moto na ndeko oyo abengi nga mpo ayebisa nga likambo na ye, ye etali likambo ya libala. Boyebi ke biso awa toza na concept na biso ezalaka sur le mariage. Toza na concept na biso. Ntango toza kobelela, ntango toza koloba makambo ya mabala oyo, ezalaka mpona kodistraire bino te, ezalaka mpona koyebisa bino makambo oyo eza koleka na mokili, ezalaka mpona koyebisa bino ke oyo tolobaka, c'est du vrai, c'est du vécu. Boyokaka bino moko, ntango mosusu moto moko azoba na mongongo na ye. Toza kosunga boye mpona bana oyo baza na kati, bino baboya na kati ya ndako ya mabala. Libala eza na makambo ebele, mabala eza na baproblème ya ndenge na ndenge, mais heure mosusu biso moko tolukaka baproblème na kati ya bamabala na biso. Ntango mosusu biso mo nde tosaka nini, tolukaka baproblème na kati ya bamabala na biso. Libala esengi boyokani, libala esengi dialogue. Libala, il faut dialogue, il faut boyeba kodialogue na kati ya ndako ya libala mpona bovanda na kimia. Il faut boyeba kodialogue mpo bovanda bien na ndako ya kimia. Ntango nalobaka libala, moto asimbaka yango ezalaka mwasi. Bomona kaka mama Elia Nitu, ye alobaka kaka te. Motu nyonso soki aza na posa ya likambo na ye, aza na posa eloko, akobatela yango. Mama Elia Nitu, eza na ndeko moko ya mwasi abenga lelo, aza kolela. Eloko naza kosepela mikolo oyo epai na biso awa, epai ya na émission mama Nitu, totalisaka mauvais côté te, totalisaka mpe le bon côté. Côté eza malamu, totalisi mpe yango ke côté oyo eza malamu. Likambo eza malamu, totalisiki likambo eza malamu. Oyo eza mabe, totalisiki likambo oyo eza mabe. Tozalaka wana kaka mpona koloba makambo ya mabe te. Tosangisaka ya mabe, tolobi ya malamu mpe tosali nini, tolobi. Ndeko ya mwasi ayebisi nga ke mama Elia Nitu, nakabi mobali na buzoba na nga moko, nakabi mobali na buzoba na nga moko. Nafungoli matoi, nazoyoka. Ngai bokabi mobali na buzoba ndeni? Abi mama, oyebi naza mwa motu moko nakoli na mwa bacaprice ebele, naza mwa capricieuse, me nayebaki te ke ndako ya libala elukaka bacaprice ndenge wana te. Mama Nitu, naza capricieuse, namiyebi nga moko bien, naza moto ya bacaprice na kati ya ndako ya libala na nga. Mama Niti, nde tozalaka, soki mobali na nga akomi koluka kaka bilei oyo ya Adam na Eve, mama, nasalelaka yango fiere, nazosalela yango caprice. Soki mobali akomi kaka koluka bilia kaka ya Adam na Eve, nasalelaka yango kaka caprice. Mama, soki nga moko nalingi kopesa bilia, napesi. Soki nalingi na ngai na bilia te, na mwana naboyi na ngai, naboyaka na ngai kopesa bilia. Eloko nini ekomeli mama Elia Nini? Eloko ekomeli ngai eza ke mobali na ngai, mama, ake na ye mosika. Nde babaka kaka, oyebi ye tabali akobenda molai ya singa na ye. Mobali ake mosika te, mama, mobali ake kozwa kaka ivoirienne kaka na se na biso, mama na ngai, kaka na immeuble na biso na se nde esika mobali ake kolia. Mama Elia Nitu, naza na souci. Mama Nitu, naza na pasi na motema. Oyokaka pasi na motema. Mama Eliane, naza na souci, nasala nini? Mobali ake mosika te, mama, mobali ake kolia kaka pembeni, kaka na immeuble na biso. Ivoirienne moko azalaka wana, azalaka nde na mobali te. Ivoirienne wana azalaka na ye ye moko. Mama, tosololaka na biso mpene, ezalaka bonjour bonjour, moi bonjour bonjour. Or mobali na ngai, ndenge azalaka na ntango alukaka bilei na ye wana akopesa mingimingi, alukaka yango na ntongo avakende mosala. Boyebi Jardin d'Eden na kati ya lieu sacré, na kati ya Makembese. Soki aza koluka biloko olianga mpe ntongo boye mpe lisusu, ngai nalembi na nga, nalembi na nga. Nazalaki kaka mingimingi, mama, nazolinga kopesa te, naza koreconnaître, naza kolinga kopesa te. Mama, nazoboya, mama, nazoboya, nazolinga kopesa te. Ngai nalinga yango kaka soki nga moko nalingi, soki motema na nga moko elingi, wana ça va, avec plaisir. Mais so motema na ngai elingi te, mama Nitu, en tout cas mwa kote wana mpenza nakosa yo te, naza vraiment na bizaleli moko ya mabe. Sikoyo nde tozoswana boye, mama Elia Nitu, nde nazoyebi biso mama naza ngai te awa, kozala nga te nini, mobali na nga alinga ivoirienne kaka na se na biso, na immeuble na biso toza likolo, ye aza na se, vraiment na rez-de-chaussée, esika mobali na nga akenda kolinga mwasi ya ivoirienne. Mama nayebaka te kalinga ivoirienne. Mobali azalaki na habitude mingi ya kosengasenga nzoto, kosengasenga. Un certain moment, mama, nazomona mpenza mo motungiso wana banda kozala nango wana, koluka kolia, koluka kolia wana, mo motungiso wana ekiti. Ngai nabi e mikolo ya change, aotungisasungisa ngai, naza komona lokola eza motungisi. Mama, ozotala nga, ntango ozokende na kati ya ndako ya libala, obali, ifo oyeba ke mobali, ntango abali yo, ntango nyonso aza na posa ya kolia, alingi amela miliki, ifo pesa ye alia. Soki opesi alia te, nde bokutana baconséquence ya boye. Okomi na kabi mobali na nganga moko. Yango wana, mama Elia Nitu, na émission ya Préparons-nous pour le mariage, toza kopréparer bino ke ntango oza kokende na kati ya ndako ya libala, il faut yeba koza na devoir ebele vis-à-vis ya mobali na yo. Badevoir eza mingi vis-à-vis ya mobali na yo. Aye, mama Elia Nitu, mobali na nga azalaki lokoso na bandeko. Komonaki mobali aza lokoso, alingaka mingimingi lieu sacré. Namoni mobali achange, aza so moto lieu sacré mingimingi te, eloko moko te. Nga mona koma banga yebi e mikolo oyo aza mpenza moto alie sacré te, aokipango su te. Mama, nzoka kokipe wana te, abanda kokitaka epai ivoirien na se, aza kokende kolia na ye wana. Soko asilisi kaka, nazoba bino biya kolia yango eza mbisi oyo bozomona oyo te. Eya te ke kolia oyo eza mbisi te, eza mbisi te. Bino boza mikolo, boyebi na kati ya lieu sacré baliaka mbisi te. Na kati ya lieu sacré ezalaka mambo ya Adam na Eve. Nzoka nde akendaka ne epai ya ivoirien, epai akendaka kolia. Moto asignale ngai eza concierge na biso. Moto asignale ngai ke ah, mobali na yo akotaka kotaka mingi na kati ya ndako, parce que ivoirienne wana aza na ye na mobali te, aza na ye femme seule. Abi akota kotaka, aza mpe ye moko, aza mpe na bana te. Mobali na yo akota kotaka mingi na kati ya ndako oyo, il faut sala keba nene. Mindele mpe baza na songisongi, eh. Mindele mpe baza na songisongi, parce que ayebi ke baza bamarie. Sikoyo ayebi ke ndako eza na mobali te, mobali akotaka ah mingimingi, akendaka koluka nini. Nzoka mobali asala nini? Akóma na ye kolia wana epai ya ivoirienne, nde epai akenda kosilisela baposa na ye, epai motema na ye ekóma kolala, eza nango kuna. Parce que mwasi ya ndako, mwasi ya libala, alingaka te mobali na ye asala nini? Asimba ye na moma oyo ye alingi. Ye alingi soki ye nde asepeli, ye nde aza na nzala, nde mobali asala nini? Apesa ye. Soki aza na nzala te, mobali apesa na ye te. Azosala yango selon motema na ye, volonté na ye, ndenge kotinda nde oba ok. Non, ntango oza mwasi na kati ya ndako ya libala, il faut oyeba badevoir na yo vis-à-vis ya mobali na yo. Ntango toza koloba na bino, bino baoyo boza na kati ya mabala to baoyo bozokenda mabala, ntango tolobaka na bino ke avant okimata na mbeto, sukola nzoto, ezala mpo na nini? Sukola nzoto, tia mwa déo na yo, olumba solo kitoko, parce que à tout moment papa akoki kozala na posa ya kosepelisa nzoto. Sikoyo soki papa aza mposa kosepelisa nzoto, yo oza propre te, oza sali te, omoi te ke papa soki alie biloko asali te, mokolo alia biloko ya propre, asala nini? Akokima kendo lie oyo propre. Tala ndenge okabi ye mwa bisa bi. Mama Eliane, tia mpenza titre ya émission ke ngai moko nakabi mobali na ngai. Abi mama Eliane, ntango concierge wana signalaki ngaki mobali na ngai kotakotaka a mingi, nabandi kotia mobali na ngai matata. Mibali ayeba wanga na so makambo te. Nabandi kotia mobali na ngai matata, nabandi kotia mobali na ngai makelele. Yo ndenge nini bayebisi nga okota kuna boye na boye, tout ça ngai namoni mpe mikolo oyo osengaka su te, nde banda ye kosenga. Mobali na biso abi e yoka esenga fo nasani fo nafukamelaka yo mpo oza mama Maria, nafukamelaka yo. Mais mama, tabali akobenda molai ya singa na ye. Ntango nasenga ko ozotikaka na ba 5 heures du matin na biso, tala nde naza ya kotelema, oza na yo kuna te. Ntango naza ya kotelema, nani akokitisa ngai? Yo moto fo kitisa nga. Ntango oza kokitisa ngai te, oza kotika ngai ndenge wana, olinga ngai nasala nini? Mobali awangani te. Olingaki nasala nini? Eza kaka ndenge oyokeli wana. Abakisi mpe sala eloko olingi kosala. Sikoyo mwasi abi akosala nini? Mama Elia, nasala nini? Naye eloko akosala te. Nakita epai ivoirien, nakenda kosalisa ivoirien. Qu'est-ce que tu crois? Et toi, quand tu laisses ton mari comme ça, le très tôt le matin qu'il est parti au travail, tu le laisses comme ça, qu'est-ce que tu croyais? Moi, je n'ai pas de mari, oh, j'ai pas de mari de et j'ai fait ça, tu fais ce que tu veux. Boyebi mpe baivoirien baza bato ya monoko, ba bato ya matata. Awangani te, abi nasalaki yango, kende kotuna mobali. No, tu m'as vu venir chez toi? Est-ce que tu m'as vu venir chercher, tu m'as vu venir dans ta maison pour prendre ton mari? Ton mari lui-même, il est venu me voir. Moi aussi, je n'ai pas de mari. Toi, tu crois que toi, tu es un mari à la maison? Moi, je suis comme ça, je n'ai pas de mari. Tu crois que moi, je dors bien, je me réveille bien? Donc, bazaka monoko bikolo wana, aswanisi ye mpe baswani. Mwasi ndenge ezalaka ke non, naza na bato bakoki kopesa biso conseil, basola malamu na mobali, ake kofunda kaka ndenge ezalaka. Ntango ake kofunda, bavandisi bango. Bavandisi mwasi, bavandisi mobali. Loba nani, makambo yango ezalaki ndenge nini? Ah, tala boye, mobali ayoki soni te, alobi te, problème eza awa, ye alinga kopesa ngai nzoto te. Tobomba yango, tata na bibi lei boyoka, tata mosusu eza mbisi wana to fufu wana, bozomona te nzoto ya mama abi alinga kopesa te. Apesaka soki alingi, so alingi te. Nga mona 5 heures du matin, 4 heures, naza ya kotelema mpo akitisa ngai, alingi kokitisa ngai te. Voilà pourquoi ngai nasali nini? Nabimi mpe libanda ndenge mobali nyonso mpe abimaka libanda. Nabimi libanda, ye nde moto apuse ngai, nasala nini? Nabima libanda. Mwasi aleli, mwasi aleli. Me oleli, bokebaka na makambo oyo. Soki mobali abimi libanda, mama, okozala olambaka no kitoko, osalaka soki ndenge nini, soki mobali abimi libanda, ke kokutana na oyo eleki ya yo. Tozalaka ndenge moko te, tozalaka banzoto ndenge moko te. Mobali akosala nini? Akokangama. Eske awangani? Awangani te. Akomi soki azoleka, azodongola ivoirienne. So akutani na ivoirienne na escalier, adongoli ivoirienne. Kutu avandaka wapi? Na rez de chaussée. Yango naza kobenda bino bamama matoi, naza koteya bino bamama. Bamama, libala basakanaka nango te. Botika bato bazalaka kaka eh, ye mobali akanisi nini yango, mobali akende na ye. Bapesaka bino baconseil ya mabe. Mobali akende na ye, mibali baza ebele, mibali baza ebele. Okokende okutana na oyo ya mabe, mama, okende okutana na ndoki. Moto nyonso aza moto akopesa nzoto te, moto nyonso aza moto akolinga te. Bolandaka te, mibali baza ebele, ye akanisi nini yango, aya kobondela te. Mobali babondelaka, mama, babondelaka. Yaya aza mobali na yo, bondela. Ntango obondeli ye, boza bino mibale, nani yango akomona? Moto akomona aza te. Kobondelaki ata mpe so bamoni, aza mobali na yo te. Soki olingi moto osani kobondela mwana ya bebe, soki alela, osani obondela bebe mpo tika kolela te. Ebongo so obondeli mobali na yo, boyeba teke bilengi ya ngelingeli ezalaka bongo. Mobali mpe soki amoi mwasi na yo ezobondela, esalaka mpe lailai, esepelisaka ye komona ke eh, mwasi na ngai azobondela nga. Boyebi teke mibali baya babebe, mibali baza bana, mibali baza bana. Bebe na liboso aza mobali na yo, mwasi na mobali. So bobalani, bwana kati ya ndako ya libala, bana no bana baye te, osala nini? Bandolambi ya mobali na yo, ozosoki mpe na mobali na yo, ozomona ke ye nde boza nde bozovivre na ye, ozomona ke aza bebe. Bomonaka te ke soki mwasi oboti, okomi kosoki mpe na bebe, mobali bandi osala zuwa, akomi kaka yo bandi oboti, okipa yanga lisusu te, bandi oboti, okipa yanga lisusu te. Jalousie esala nini? Ematie na nzoto. Nakabi mobali na nga nga moko. Nde ayebisaka bi mama, tie na titre yango ya émission, nakabi mobali na nga nga moko. Mama, teya bamama, mama Nitu, teya bamama. Bamama baprivaka te. Na Bible elobi: "Ne vous privez point." Bible kutu epekisi bose prive te na makambo wana. Bible ezoba bato base prive te, mais lelo bato baza kose prive na yango. Bible yango mo ebiki bose prive na makambo wana te. Nzoto ya mwasi eza mpona mobali, nzoto ya mobali eza mpona mwasi. Babi bato mibale nyonso babalani, bakomi eloko moko. Mais yo mama, ntango papa aza na posa, pesa, pesa papa. Boyebi teke mibali oyo bazalaka soki ndenge nini, makambo wana soki emati na mutu, fo ekiti. Mobali alobi bien: "Mama, nakotelema na 4 heures du matin, nakotelema na 5 heures, kitisanga." Ali kokitisanga te. Ntango amonaka mpe ivoirien aza ye moko, ameki kaka te. Mais ntango ameki, ntango esimbi, ekomi habitude. Moto azalaki na chaque semaine, ntango mosusu 5 jours adérangeaka yo, akomi aodérange su te, akomi odérange jour moko. Na faute ya nani? Nakabi mobali na nga moko. Botika makambo ya basizo. Malili yango oyo eye, malili yango ese ebandi. Botika makambo ya basizo, botika kokangalaka bapapa basizo, botika. Malili yango eye, malili yango ebandi. Bible elobi soki bato mibale bakangani, balali esika moko, baza kose réchauffe. Heure yango bobanda kose réchauffe, papa chauffe mama, mama asala nini? Achauffe papa. Yango nde libala, yango nde eza libala. Ndeko, bongisa libala na yo, mpo moto akobongisela yo yango aza te. Moto abongiselaka moto libala azalaka te. Mwasi abongisaka libala na bizaleli na ye. Bizaleli ya motu nde ebongiselaki ye libala na ye. Motu moko te abongisaka libala ya moninga ke libala nanga moto abongisa yango, azalaka te. Moto abongisaka libala ya moninga azalaka te. Mwasi abongisaka libala na ye ye moko, mobali abongisaka libala na ye ye moko. Bizaleli na yo, yango nde ezobongisela yo libala na yo. Comportement na yo, yango nde ezobongisela yo libala na yo. Moto abongiselaka moninga libala azalaka te. Motu ye moko abongisaka libala na ye. Soki obongisi te, eke ekimi yo na maboko, ekei mpo ezonga ezalaka likambo. Surtout soki mobali ake kolia nina yaya, mbisi ya kaka moko, mais elambeli ekeseni, eh? Assaisonnement ekeseni. Bandeko basi, nazoyebisa bino, mbisi moko kaka, mais elambeli nango nde ekeseni. Eteya bino, eteya bino. Napesi bino bambote ebele, babisous na bino nyonso tu baye bodisposer ata na bino mpona kotala to mpe mpona koyoka ngai mpona lelo. Nasuki wana na bisous ebele na famille du cœur nanga, bino nyonso, tout famille du cœur, napesi bino bambote. Malandu Nzubu, ma pasteur, bambote no, babisous ebele. Mama na nga Lisi Ndombele, babisous. Matiti la Ngolaise, babisous. Mama Egenie Mongai, babisous. Salelanga babisous ebele epai ya papa na nga Mongai, papa mon franc, papa mon franc, je te fais de gros bisous na bambunzu. Papa Jacques yanga na propriété privée ya Marie Paul Lumbu, babisous na yo. Bino nyonso bapapa ya famille du cœur, napesi bino babisous. Bamama famille du cœur, babisous na bino nyonso to. Yabe ya Zakari ya ngai ya pasi mpe ya bisengo, aha, babisous ebele. Mpo na lelo tosuki wana. Botika ciseau e ciseau eza kobebisa makambo, ciseau eza kosala nini? Eza kobebisa mabala. Ka nde na bake. Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu awabariki, tata Nzambe kalusaku muna Nzambe anubenishileni bana betu bons. Bye bye.